Alléluia, alléluia, alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Le Seigneur de gloire. Zamba Pambola, journée qui tourne. Dimanche malamu. Dimanche malamu na bande konyoso. Dimanche malamu Zambe na lola. Oya batelaka. Zambe na lola. Oya sungaka. Alléluia, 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 alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Gloire soit rendue au Seigneur. Alléluia. Zamba Zamaram. Alléluia. Zamba Zamalam. Zamba Zabolingo. Alléluia. It's just rising right now. The power of God is rising right now. Lift your voices. His presence is here. Bien-aimés dans le Seigneur, merci encore une fois de plus. Tozali kosenga toujours bolimbisi na bande konyonso pona moi kokoso otozwaki na début ya culte na biso, mais pour le moment tozongi tozali ko continuer na programme na biso comme d'habitude. Tozali ko pesa nzambe na biso lokumu na nyonso oyo esalami. Na moment tozali ko kene ko bondela ko dédier encore une fois de plus ce culte na biso na kati na loboko na nzambe. Ete nzambe na lola, nzambe na bikamwa, nzambe oaleki, ayeba na kobatela, nzambe ayeba na kosunga, nzambe ayeba na kosala, nzambe ayeba na komimonisa na kati na bomo na moko na moko. Tozali ko kene koloba merci na epai ya nzambe. Tozali ko kene kopambola nzambe makasi. Tozali ko kene ko eleve nzambe, koyebisa nzambe ete nzambe azwa lokumu parce que atelemisi biso na tongo na lelo. Na telemisi biso na tongo na lelo ezalaki miracle. Nzambe asali ya kokamwa encore une fois de plus. Yango toyali kokene kokumisa ye. Tozali kokene kokumisa ye. Kene kokumisa nzambe. Kene kotombola kiti na bokonji na nzambe. Kene kotombola monene na nzambe. Hallelujah. Hallelujah. Zamba zabolingo. Zamba zabolingo. Kende kotombola kiti na bokonji na nzambe, kende kopambola nzambe, kende konetola nzambe, oye azali bolingo, nzamba za kitoko. Hallelujah. Hallelujah. Nzamba za kosala oyo eleki na kati na bomoi na biso. Bien-aimé dans le Seigneur, ozali ko kene kokumisa penza nzambe, ozali ko kene kopesa e merci. Tous ensemble, tozali kokumisa nzambe, tozali kopesa e merci, tozali ko kene kokumisa. Bondela nzambe na yo, alléluia. Kene ko bondela nzambe na yo. Ya solo ndeko na ngai, ya solo bisika nyonso yo ozali. Tozali ko tombola kiti na bokonji na nzambe. Tozali ko kene kokumisa nzambe. Tozali ko kene kopambola nzambe. Tozali ko netola nzambe na biso na kati na nyonso, alléluia. Azali nzambe. Azali nzambe. Eza moment tozali ko adorer ye, tozali ko adorer le Seigneur de gloire. Tozali ko adorer ye, tozali ko adorer ye. Kende ko adorer nzambe na yo, kende ko adorer nzambe na yo. Alléluia. Alléluia, Seigneur Dieu de gloire, te précieux merci. To pamboli kombo na yo, to pamboli monene na yo, to pamboli bokonji na yo. Alléluia. Tozali kopambola yo parce que oza malamu. Tozali kopambola yo parce que oza bolingo. Tozali kopambola yo parce que obongi na lokumu tango nyonso. Seigneur Dieu de gloire, tu kaete yo kumisama, osanjolama. Yesu Masia, kende kokumisa nzambe na yo. Kende ko eleve nzambe pona ba bienfait. Pona nyonso azali kosala na kati na bomo na yo. Pona nyonso azali kosala na kati ya libota na yo. Pona santé, okei kokumisa nzambe panda ba moment nyonso ya difficulté. Seigneur atika kiyote.
ozali kokende kokumisa ye na kati na tongo na lelo, kumisa nzambe na yo, kumisa nzambe na yo, kumisa nzambe na yo. Bible lobi na kati ya livre ya Psaume chapitre 150 que tout ce qui respire loue le Seigneur. Ete to loué nzambe na biso, kende ko adore ye. Eza nzambe mususu azali te bobele kaka ye, nzambe ya ba solution. Otala tango molai utana kati ya vi na yo, nani oyo azalaka toujours ami fidèle na yo, oyo ayaka toujours na moment nyonso ba problème ba difficulté abandonnaka yo. Okende ko adorer le Saint-Esprit. Vous allez quoi adorer Saint-Esprit de Dieu. Vous allez quoi adorer. Alléluia. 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 Molimo nanga kumisa nkolo. Maele nanga kumisa nkolo. Molimo nanga kumisa nkolo. Yende azali nzambe na bomoi. Alléluia. Kende kokumisa papa, kende koneto la kopesa nzambe merci. Juste lelo ezali koloba merci. Tozali kosenga eloko moko te. Tozali kokende ka koyebisete merci. Papa osali ebele merci. Tozali tout d'abord reconnaissant. Toloba merci. Soko kosenga eloko, c'est la mokolo intercession mercredi. Mais lelo kende selma kogumba melaye. Bana kokanisa ba bien fait oyo nzamba saleli yo. Oyo saleli kati ya bana to mobali mwasi na yo. Oyo saleli na kati ya ba parents na yo zali kokende kokumisa nzamba. Oyo zali kosala pona tina na ekolo na yo zali kokende kokumisa nzamba. Oyo zali kokende kopesa nzambe merci. Omitali lo bien te papa merci. Parce que butu ya lelo ememi bato ebele, babilome ebele bakwei, babilome ebele bakwei na butu na lelo, kasi ngai nazali na bomoi, ngai moto pamba, oyo azana elo asali pelo, basanto ebele na butu na lelo bazali sute. Bien aimé, nalingaka ko rappeler yo, que il y a eu enlèvement na butu ya lelo, parce que ebele bakei na butu ya lelo, pe na moment oto zali ko bondela, bato mosu baza ko kata mitema, zongisa miso na yo na kati na ba hôpitaux na bisika soko tali na kati ya ba information bien aimé okomona ete bato ebele ba musu ba kei na ba accident ba kufi na ba mai ba kei ba mususu balala ki balamuki te na kaka na tongo na lelo kaka na mukolo na lelo eza historique yo la muki ozana kimia me na bandako musu na kati na moma oyo bazali kolela parce que ba bungisi être cher o azala ki na bango o azala ki tango nyonso na bango bazana eliso elongote bien aimé dans le Seigneur to mesana na mikolo tan nyonso te nzam tozali kokende kokumisa nzam wana na kati na yo obani kokumisa nzam lobiete ya solo butu na lelo epargnaki ngai nzamba sepelaki ete ngai na bana na ngai tomona na lisusu tozala lisusu na kati na libota bien aimé dans le Seigneur ozali kokumisa nzambe alléluia ozali kokumisa nzambe alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Gloire soit rendue à notre Dieu, le véritable. Alléluia. Nazali kokumisa toujours nzambe wana. Nazali kokumisa nzambe wana. Nazali kokumisa nzambe wana. Nini tokoki kopesa epai na ye. Bien aimé okomona ete ezali mbongo na biso te, eza nini na biso te, parce que lelo bikuke nyonso ya losambo ekangami, eza mbongo te kasi mitema na biso. Nini toko offrir, bien aimé offrande kitoko, oyo yo kosala na poko ya lelo, eza kokaba motema na yo na kati na mabondeli. Bien aimé, eza na moto za ko opesa offrande, mais nzamba za kosenga offrande motema na yo. C'est pas lisan nzambe na yo tango zana no na bomoy. C'est pas lisaye sopa motema na yo na kati epai na ye. Sopa okumisa ye nzambe na bomoy. Alléluia. Offrande kitoko bien aimé. Alléluia. Offrande kitoko ezako kute motema ele kitalo biloko nyonso bien aimé dans le Seigneur ezane eloko ele kitalo te lokola motema ezala bolingo po ete couple evanda ezakaka motema c'est question ya motema
Soki motema ekomi corrompi, bien-aimé dans le Seigneur, ezwaka mbongo te, mais ezwaka seulement liloba ya kimia, ezwaka eza esika esengo, eza esika makambo nyonso ekoki koleka motema. Azana besoin ya motema, ete osopa motema na kati ya motema na yo, otondisa ye na kati ya motema na yo, otondisa ye na kati ya motema. Voilà, véritable offrande. Oh le Seigneur azali kozela de notre part. Azali kozela ete to adoré. Parce qu'alobaki ye moko. Na yebisi bino ya solo. Na mikolo ezali koya. Pe esi ekomi. Ba oyo ya solo. Bako guma melangai. Na kati na solo. Bako guma melangai na kati na solo. Le vrai adorateur adoreront le Père. En esprit et en vérité. Mena kati ya mitema na bango bazali kovanda bafukami balobi ete tozabi kelamu otokelami na ilingi na ye otokelala ye na bilingi ya papa tozali kokende kokumisa ye toali kokende kokumbamela ye toali kokende konetola ye. Oh bien-aimé dans le Seigneur, na bisika yo ozali kokende kokumbamela ye sincèrement na kati ya motema na yo. Otali basusu lelo nde naza koloba nani akoki kosimba bomoi na yo, eza ni papa ni mama, parce que ebele pe na ligne ndenge tozali koloba bien-aimé baza ni na papa ni na mama ni na moto moko te bien-aimé, mais kasi bazali ko continuer ko bika, bazali ko continuer ko vivre nzambe yango tozali ko kene ko kumisa soki nzambe oyo te nde toza na position toza na ngo lelo te, soki nzambe oyo te bien-aimé dans le Seigneur tozali ko pusana na trône ya gloire ya bon nzambe. Alléluia, alléluia. Na commission papa, na commission yaya, na ebe tokosala ngangolu bana oyo bazali kokola pe bazali kotanga, na ebe tokosala ngangolu, okosala ndeko mwasi ngolu, okosala bana na ongolu bamona ata bana oyo kobala, bamona ata bana oyo kobota, basimba ata bakoko ya bana, basimba ata bakoko ya bana, nyonso wana ezali don ya nzambe, ezali seulement na contrôle ya nzambe. Tala pourquoi ebongi topusanaka pembeni na nzambe. Tala pourquoi ebongi ete nzambe tobondelaka ye. Bien-aimé nalobaka toujours ke tango topusanaka liboso ya nzambe tozalaka pe na intérêt. Nzambe pe azalaka na intérêt, aza na posa ya motema oye asala lingi a récupérer motema na ye oye asala ya solo. Yango bien-aimé dans le Seigneur, kobondela na yo tango ozali kobondela ndeko molingami, ozali kobondela okoti na kati ya parvi ya motema na yo, ozali komitala juste consacrer ba minute oyo seulement, kaka ba minute oyo na maboko na nzambe. Alléluia, alléluia. Oko comprendre makambo oyo malamu tango pasi koyela kolinga ko comprendre na tango ya pasi te, comprendre na tango pasi ekomi nano te. Yango Bible elobi ete l'homme prudent voit le mal de loin et azali ko prendre ba précaution. Bien-aimé, ko bondela tozali ko sala ba réserve ya ba prière, tozali ko sala ba réserve ya ba adoration pona ba jour oya mabe, tango ba jour ya mabe koya ata tozana makasité, mais il y a une réserve, il y a ma prière oyo tosala oyo kokutana na yango. Bien-aimé, la prière c'est la solution, la prière c'est la clé de toutes les choses. La prière, bien-aimé, mais kokutana kati motema na yo, la prière peut ouvrir toutes les choses. Bien-aimé dans le Seigneur, oh là, alléluia, alléluia. Ke obondela ozali kobondela, alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Ozali kobondela pena kati ya mabondeli na biso, ozali ko continuer kobondela. Alléluia. Bien-aimé, naza kobenga toujours ate aza nzambe nanga.
juste nazali kokota ozali kokota na kati ya parvis ya motema na kati ya parvis ya motema bien-aimé na parvis ya motema kokende kobondela ofongoli mpenza motema na yo ozali kosopa mpinzoli mpo na kokumisa le grand roi bisika na ntongo na lelo na mokili mobimba nzambe bazali kotelema na bamboka na bavillage na bisika na bikolo nyonso bazali kokende koeleve oyo avandi likolo na nyonso. Yango napona yo, yango nalinga yo, mobikisi papa yaya oza nyonso na nga, oza mpenza nyonso ya nga papa, oza nyonso ya nga. Soki na yo te nzambe na ngai, nani mosusu lisusu nzambe na bikambo? Namoni ata moto moko te. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, continuez commander l'ensemble. Continuez commander l'ensemble na yo. Tala motema na ngai, tala motema na yo. Wana ozali kobondela nzambe na bibele otali bana na yo oyo tala mwana na yo ya suka tala mbula na ye tala mbula oyo oza na yango otali na katikati ya miso olobi ete te nakosimba bana na ye. Haleluya. Nakosimba bana ya mwana na ya suka nakomona bakoko. Haleluya. Ozali kokende kobondela bien-aimé. Haleluya. Rising right now. The power of God is rising right now. Let your voices. Hallelujah. Bien-aimé dans le Seigneur, nalingi na yebisa yo eloko eza motuya ete ngai na yo toyeba kobondela kanzambe koluka kanzambe na tango nyonso ebongi. Mais eloko yoka bien-aimé avant que to continue lisu na kati ya prière ya adoration pour na ko adorer nzambe. Na sengi na ba papa to na ba mama mutu nyonso aza kotala mwana na ye ya suka. Soki aza wana te otie na kati ya makanisi na yo. Obeni image ya mwana na ye ya suka. Otali age azali na yango. Loba na nzambe ete mwana na ngai ya suka o naza komona. Malgré mbula na ngai, malgré mikolo ya mobali to ya mwasi. Na se ya moi o na komi na yango, me mwana na nga o ya suka na komona bana na ye, pe na komona bana ya bakoko oyo mwana o ya kobota. Bien-aimé, référence na biso eza mwana ya liboso te. Référence na biso eza mwana ya suka. Yango wana okomona ete. Hallelujah. Jacob, hallelujah. Jacob hayebisaki bango. Alobi ete soki nakokaki komona bana ya Joseph. Hallelujah. Gloire soit rendue au Seigneur. Nakoki komona bana epi na pambola bango, na pambola bango epi na pambola bango. Bien-aimé dans le Seigneur, ozali kotala mwana na yo ya suka. Bien-aimé okomona ete mosala ezanan. Mosala ezali nano ya kobondela. Il faut ko investir vie ya mwana oyo na kati na loboko na nzambe. Epe ko conclure alliance moko na nzambe. Pour na protection pe ko kola ya mwana oyo. Ete yo bien-aimé ko kite mabele te. Bien-aimé ko tombe te nzambe. Ko tombe te. Ko kite mabele te. Soki omoni moi. Parce que za moko ba promesse. Boko mona première, deuxième, tina troisième génération.
naza kotala mwana ya suka otali mbula na yo oza na yango olobi pardon papa papa pardon namona bakoko na ngai namona bakoko na ngai epai na mwana na ngai ya suka namona bakoko na ngai nasimba bango na pambo bien-aimé wana ozali koloba pona na mokolo ya lelo tala mwana na ya suka aza na mbula boni otali mbula na ye otali pe mikolo etikali na kati mbula oyo oza na yango bien-aimé il faut savoir compter nos jours bien-aimé to vivre na momesano te bien-aimé ozali kotala makambo nyonso oyo ete nzambe esala ngolu ete nzambe esala ngolu sala ngangolu namona bana na ngai nazala absente ezala mokolo mwana kobala alobi ete soki mama papa azalaka elingaki ezala boye te me nalingi ete yo ozala mokolo wana par la foi bible elobi ete bosenga ngai eloko nyonso boza nango posa ngai nakopesa bino yango. Haleluya, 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 haleluya. Nalingi ete ngolu na yo papa kotala mwana ya suka kotala mwana na ngai ya suka natali lolenge aza mwana muke natali mbula o nakomi na yango peut-être nakoki koperdre espoir koloba peut-être nakomonaka bana na ye te me na pokwa ya lelo yoka saint esprit aza koyebisa yo alobi ete bondela tala mwana na yo ya suka oyo aza muke ya suka le dernier oyo yo oboti otali mbula na yo okomona ke peut-être soki babakisi 10 ans toyebi te nini ekoki kosalema na 10 ans me na kati ya priere ya après-midi ya lelo oza kosenga nzambe ngolu l'homme prudent voit le mal de loin oza kosenga nzambe ngolu loba ete nzambe ozalaka na ngambo na ngai osala ngai faveur ete mwana na ngai oyo ya suka mokolo ya kobala nga na kozala présent mokolo ya kobota nga na kozala présent na komona bana na ye bien-aimé voilà repère na biso voilà prière na yo encore na poko ya lelo na moment ozali kopusa na liboso ya trône ya gloire ya nzambe bien-aimé kozala distrait ezali très important dis seulement un mot yesenga nzambe eloko moko parce que bible elobi ete bible ezali koloba bosenga nga ta ba royaume to na posa royaume te naza na posa seulement namona bana ya bakoko na ngai ya mwana na nga oyo ya suka oyo aza na mbula ya muke nalingi namona nalingi na asiste na evenement nyonso ya vi na ye nalingi na asiste na kobala na ye nalingi na asiste komona bana kobotama nalingi nazala absente. Oh bien-aimé dans le Seigneur, nous prions vraiment pour l'avenir de nos enfants. Oh bien-aimé dans le Seigneur, tozali kobonde la kobele la nzambe na bibele. Alléluia, alléluia. Nazali kotala bana na ngai natali bango nalobi ete mikolo etikali peut-être oza malade peut-être tango toza koloba oza ko se sentir malamu te mais nalina yebisa yo prophétiquement parlant que nzamba za kobikisa yo pe nzamba zali ko continuer soki bambula na yo esukaki mais yoka il y a une bonne nouvelle na pokwa ya lelo eza na bonne nouvelle nzambe azali ko prolonger ba jour na yo par rapport na mwana na yo ya suka azali ko prolonger bien-aimé dans le Seigneur. C'est seulement que au kangama na foi, on dit ma par la foi que c'est que on est en train de déclarer et kokisami na kati ya bomo na yo ozape kondima yango na kozala jamais absent na mariage jabana na ngai. Alléluia. Bato mususu bako organiser yango te, je serai présent, je vivrai. Ngai mutu na ko organiser yango. Alléluia. Na ebite soko zali koloba, na ebite soko zali kopusana na kati ya révélation oyo parce que nos jours sont comptés. Compter ezali kokende, mais toza capable ya kotelemisa compter. Alléluia. Josué a telemisa ki compter. Alléluia. Batelemisi compter. Alobi ete ko compter te, moyo ko bouger te, eloko moke ko salema te jusqu'à ce que mbula na ngai makasi ya nzoto nyonso eko avancer lisusu te jusqu'à ce que nakomona bana na ngai ya mwana na ngai ya suka. Soki na bi mwana ya suka, c'est-à-dire ba oyo nyonso nakomona bango. Voilà pourquoi nous prions dans la révélation. Tozali ko bondela dans la révélation.
tozali kobondela po to ete nzambe pesa biso voiture, non, tozali kobondela par révélation, tozali kobondela dans les promesses. Parce que yinda lobaki ete bokomona ezali moko ya lipamboli, tozali kobondela pona ko arracher ce qui est spirituel, o ezali important liboso même ya nzambe. Alléluia, alléluia, gloire soit rendue à Yaya papa na ngai, gloire ezala epai na yo Seigneur. Pendant que mokili na tango oyo azali kote ya technologie, azali kote ya ba luxure, azali kote ya ce qui est le bien temporaire, bien aimé dans le Seigneur, ici nous prêchons maintenant ce qui est éternel. Oye kotika la libela, parce que tozali kokene ko consacré na moment oyo bana nyonso ya suka bala zala consacré, ce qui nano osilisi nano kobota te, loba ete mwana oyo abimi nano te, abotami pe nano te, mais na ebi ete a parti ya lelo avant que abotama nazali ko consacré ye liboso na yo, pe nazali koloba mwana na ngai ya suka oyo akobotama na komona bakoko na ye. Oh, chose dit, chose fait. Nzamba Zwalokumu, Nzamba Zwalokumu. Nous prions par révélation. Nous prions selon la pensée du Saint-Esprit. Nous prions poussés par l'Esprit de Dieu. Oh, Nzambe, asalayon ngolu. Nzamba asalayon ngolu bisika yo ozali. Nzamba asalayon ngolu. Soko linga kapenza mwana na ya suka. Na ibete na moment oyo. Ozana kati ya mabondeli ya makasi. Ozako tala ye. Peut-être maya miso zali kokita. Olobi Seigneur, fais-moi voir ta grâce. Na mona bana ya mwana oyo. Na mona bana ya mwana oyo. Soka za mwasi ezala mobile. Na mona bana na ye. Na mona bana na ye. Atana kovana na kiti. Me na mona bana na ye. Na pambo la bango. Lokola Israel. Apusa na ki. Alobete Joseph. Opi bana oboti na kati na mokili ya. Oh ba memeli Ephraim. Ba memeli Ephraim. Na Manase alobete yaka na bango. Bango pe bazali kozwa bénédiction kote panangai. Ate maboko likolo na bango. Bien-aimé, que ce jour ezala vraiment pona yo. Obonde la pona bana ya mwana na ya suka. Obengi bango, o embrasser bango. Pe obonde li pona bango, o pamboli bango. Pe olobi ete, o yolobi mutakoki kolongola yango te. Hallelujah. Hallelujah. Yango tozali kokumi sans zambe, tozali kokumi sans zambe. Nous prions par révélation. Nous adorons par révélation. Selon les directives du Saint-Esprit. Alléluia. Zamba zwalokum. Yo mutozali kobondela. Alléluia. Yo mutozali kobondela. Omitali, otali à côté. Na talibana, na mitali, na lobi Seigneur, salangolo. Salangangolo, salangai ngolu. Bien-aimé, oeza message, ya makasi, pe oeza requête, ya makasi, tango zali kobondela, ofukami. Parce que toyebi mokolo te, toyebi ngonga te. Mais Bible pesi biso ngonga, na mokolo. Ce qui est révélé, maintenant est pour nous. Bible lobiete, pour ne pas plus robuste, bakokoma na 90 ans. Mais, tozati, na 70 ans. 70 ans, na baba lobi 70 ans, 90 ans, suka na yango limite yango wana. Mais soki na bakisa, loba papa, ngai na lingike, na komati na 90. Amen. Po soki ozalelo na 50, soko kokoma na 90, mwana na yo ya suka akozala na 40 ans. Na 40 ans, aza responsable, assez à bali, assez à boti, bana kokumi ensemble, bana kopesa ensemble, merci olobiete, atana kovana na kiti, mena komona ye, pena kopambola. Alobiete, miso ya Israël ezalaki apesantir, atkoka komona te, me maboko na ye, miso pambola kate, maboko pambola ka. Alobi bo pusa bango, na simba bango, ba pusi bango pe ba simbi bango. Alors bien azako pambola bango lelo pe a pamboli. Alléluia. Alléluia. Que la gloire soit rendue au Seigneur. Ozako pambola toujours nzambe. Ozako yebisa nzambe merci. Na moma o kitoko ozako yebisa nzambe merci. Moma o toti koleka ozako yebisa nzambe merci. Nzambe ozamalamu. Ozamalamu Seigneur Dieu de gloire. Ozamalamu mokonji nanga.
Oza malamu na nyonso sali. Merci pour na message na yo. Merci na message oyo. Merci na message oyo. Merci na message oyo. Merci na message oyo. Fais-moi voir ta gloire. Namona gloire na yo. Nkembo na yo. Namona yango. Namona nkembo na yo. Namona nkembo na yo. Alléluia. Alléluia. C'est pourquoi j'aime toujours nager dans cette chanson. Alléluia. Oza kokumisa Nzambe. Oza kokumisa Nzambe. Oza kokumisa Nzambe. You are the God who was, Yes. who is, and is to Aza Nzambe. Alléluia. Alléluia. Yes. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. You are the miracle working God. And you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yes. Seigneur Dieu de gloire. Alléluia. Merci, papa. Ozali kokende koyebisa ye merci. Merci parce que akokisi oyo yo sengi na tongo na lelo. La Bible déclare oyo bokokanga na se ekangami mpe likolo lokola ekangami awa ekangami mpe likolo. Express yourself in the Holy Ghost. Yes, aza malamu kitoko. Aza Nzambe na yo, aza Nzambe banda ko adore ye, pona monene na ye, pona oyo asali na bomoi na yo, pona kopambola bana nyonso ya suka, pona komona bakoko na yo, ya bana na yo, ya mwana na yo ya suka. Ozali kokende kopambola Nzambe, ozali kokende ko adore ye, ozali kokende ko eleve ye, ozali kokende ko lotola ye. Aza Nzambe penza, aza mokonzi, ye wana le lion de la tribu de Juda, Alpha Omega, El Elohim, El Shaddai, Jireh, Adonai, Jehovah Nissi, Jehovah Shammah. Alléluia. El Eliona. Alléluia. El Eliona. El Eliona. Alléluia. Alléluia. Gloire, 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 gloire dans les lieux très hauts. Gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau. L'agneau est digne, l'agneau est digne, l'agneau est digne de recevoir la louange, la puissance et l'honneur. L'agneau est digne, l'agneau est digne, l'agneau est digne, l'agneau est digne. La puissance et l'honneur, la majesté est à notre Dieu. Voilà Elohim, voilà El Shaddai, voilà, nous acclamons très fort et nous poussons des cris de joie à l'honneur du grand roi,
le Seigneur de Seigneurs. Nous acclamons, nous poussons des cris de joie. Nous poussons des cris de joie. Nous poussons des cris de joie. À l'honneur de grand roi, le Seigneur de gloire, nous poussons des cris de joie. Alléluia. Dieu est merveilleux. Il est merveilleux. Il est merveilleux. Nous acclamons Jésus. Tu acclames Jésus dans ta maison. Tu acclames Jésus. Oh, acclamons Jésus le roi. Nous acclamons l'Esprit de Dieu. Nous acclamons le Tout-Puissant. Nous acclamons la magne cachée. Nous acclamons et nous poussons des cris de joie pour la victoire qui nous a accordé. Nous poussons des cris de joie. Alléluia. Alléluia. Zambaza, malamu penza. Zambaza malam. Esiko ozali oza kopesa nzambe milolo. Kende kokumisa nzambe na yo. Oza kokumisa nzambe. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, tokomi moment ya parole. Lobi tolobaki ete soki eza na mutu aza na besoin ya koyemba ayembi me tozwaki kombo ya mutu te oyo akoki kobenga po ete ayemba et pendant ce moment tokomi na moment oyo tolingi toyoka liloba na Nzambe. Tout passera mais la parole de Dieu ne passera jamais. Otali na écran na biso okomona thème na biso ezali wana Élie nourri par les corbeaux. Tozokene na livre ya 1 roi chapitre 17 eza verset 1 à 12 mais nakobana na verset 2 juste pour na kokende kopesa ko gagner temps parce que peut-être on va essayer un peu de parler beaucoup. Totangi na livre ya 1 roi chapitre 17. 1 roi chapitre 17 verset 1 à 12. C'est là où message na biso ezali. Mais awa tozali kokene kotanga à partir ya verset 2. Natangi na kombo na Yesu. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du tonnerre de Kérit, qui est en face du Jourdain. Tu boiras de l'eau du tonnerre et j'ordonnerai au corbeau de te nourrir là. Il partit et il fit selon la parole de l'Éternel. Et il alla s'établit près du tonnerre de Kérit, qui est en face du Jourdain. 6. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin et du pain et de la viande le soir. Et il buvait de l'eau du tonnerre. 7. Mais au bout d'un certain temps, le tonnerre fit à sec, car il n'était point tombé de pluie dans le pays. 8. Alors la parole de l'Éternel lui fit adresser en ces mots. Lève-toi, va à Sarepta, qui appartient à Sidon, et demeure là. Voici, j'y ai ordonné à une femme veuve de te nourrir. Il se leva et il alla à Sarepta. Comme il arriva à l'entrée de la ville, voici, il y avait là une femme veuve qui ramassait du bois. Il l'appela et dit, va me chercher, je t'en prie, un peu d'eau dans une vase, afin que je boive. Elle alla en cherchant, et il appela de nouveau et dit, apporte-moi, je t'en prie,
un morceau du pain dans ta main. 12. Elle répondit, l'Éternel ton Dieu est vivant. Je n'ai rien de cuit. Je n'ai qu'une poignée de farine et un pot et un peu d'huile dans une cruche. Dans une cruche. Amen. Bien-aimé, toti kotanga ezali solo kitoko. Bible ezali korelate biso ya Eli. Balobi Eli après avoir sokotangi na verset 1 ko déclarer que mbula enokate akangi likolo mbula ekonokate et puis Bible lobi likolo ekangami à la parole ya homme de Dieu. Mais message na biso ezali Eli nourri par les corbeaux. Alors, balobi était Nzambe apesi Eli message. Alobi bima pekende. Okende. La verset 2. Pars d'ici et dirige-toi vers l'Orient et cache-toi. Alobi ke kende kobombana. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est Dieu qui dit à Eli akende kobombana. Na fongoli parenthèse. Ezalaka na ba moment pe ba situation mosusu esengaka. Ke olobake nzamba zananga te. Ezana ba moment pe ba situation esengaka seulement ke yo obombana. Alléluia. Nalobi ete moment et situation oyo nzambe alingaka ke yo obombana. Jusqu'à ce que nzambe akoya kopesa yo lisusu instruction musu pona koyebisa yo tobima. Voilà, eza ba moment nyonso te ya vie. C'est pourquoi mutu oyo azali kotambola selon volonté ya nzambe ayokaka mingi nzo bato oyo baza ko entourer yete mais ayokaka mingi nzambe. Eza malamu koyoka nzambe par rapport ya koyoka batu. Eli s'est retrouvé boyebi problème à se retrouver qui na ba Jézabel. Mais nzambe aza koyebisa Eli alobi il faut obombana. Eli akendaki kobombana ye moko te. Mais nzambe muto yebisa keke longwa awa kende na Orient bombana kuna. Mais sika aza kokende kobombana eza désert mais eza na esika moko torrent ya mai ezali akele kobomba na pembeni wana po akufa na posa ya komela te. Mais akolia ndenge nini tango azali kokende kobombana. Yango na yebi soke ezali nzambe nde azali kopesa yo ba directive ke sala boye nzambe ako pouvoir na eloko nyonso oyo kozala nango besoin sans que yo osenga. E kozala na kati ya prière te. Nzambe aza papa. Ayebi ba posa na biso. Eza na batu yango moni na Bible na Matthieu aza kolobake ne vous inquiétez de rien. Mais na makambo nyonso ebongine oyeba ngai na yo toyeba ndenge nini tokoki kotambola na nzambe. Mais nani aza kotambusa moninga? Est-ce que yo mutoza kotambusa nzambe to eza nzambe nda aza kotambusa yo? C'est là où il y a le problème. Mutu aza kolinga ko avancer ye moko. Azolinga ko avancer ye moko ayebisi nzambe accompagner. Non, eza bongo te. Ebongete nzambe azala liboso yo olana na sima parce que Bible lobi que c'est lui qui est le chemin. Nzambe nde azali chemin. Soki aza komema yo oza kolanda ye na sima akomema yo na chemin ya malamu.
Prophète monene lokola Eli ebongaki batambusa ye lokola mwana muke. Mutu nyonso liboso ya Nzambe azali mwana. Lokolo ozali mwana, tika papa na yo akamba yo, atambusa yo, alakisa yo nini okosala. Pe olanda malamu oyoka papa na yo po ete ozala na succès ya solo, pe kimia ya solo. Ba défaut ebele lelo na kati ya vie na biso ezali parce que tozalaka toyokaka Nzambe te, pe totikelaka ye tango te. Mais soki ayebisi biso ke bokende boye, ah, lelo nakende sou omoni te ke kote kuna mabe. Mais si c'est Dieu qui a dit, ayebi ke oza mwana na ye, ako protéger, ako sala nyonso. Souviens-toi d'Abraham. Bato nyonso batosaki Nzambe bazalaki de cité. Tant même que likambo yango ezalaki ko apparaître mabe. Mais lokola ezalaki Nzambe ndalobaki, bayebaki ke provision ya Nzambe kozala kati. Abraham, zwa mwana na yo toninik, kende o sacrifier pona ngai. Eloko pona Abraham na vie Abraham eza kotosa mongongo na Nzambe. Tango atosi mongongo na Nzambe, meme tango mwana za kotuna. Tozali na koni, tozali na biloko, mais alobi Nzambe ye moko ako pouvoir. Seigneur, notre Dieu, c'est le pouvoyeur. Na kati ya ba circonstance, na ba moment, na ba situation, ako pouvoir na eloko nyonso. Nzambe akoki kosala eloko ya mabete epa ya bana na ye. C'est impossible. Abi papa nini akoki kozwa mabanga soki mwana na ye absengi elipa azwa mabanga pe c'est pas mwana na ye. Na mitema oyo biso tozana yango. A plus forte raison, votre père. Oyo ayebi motema makanisi na yo, ayebi futur, ayebi makambo nyonso liboso na yo, akoki, il n'y a pas eloko moko ya mabe, papa akoki kosala te. Alléluia. Balobi ete, Nzambe ayebisi Eli, alobi ete kende na Orient, bombana. Bien aimé, il faut kotala ba situation. Oh, soki na kimi batu bakoseka ngai te, eza batu bakoseka ngai te. Wana eza batu, mais que dit ton Dieu? Na kati ya situation oyo, Nzambe na yo alobi nini? Soki Nzambe alobi ete kende gauche, zwa direction ya gauche, ba oyo nyonso batambolaki na kotosa maloba ya Nzambe balongaki. Ayebisi Abraham, abi ete telema, tika patrie na yo. Bien aimé, kotika ba parents, kotika école, kotika mboka, ezalaka facile te. Esika yo meseni, o meseni na batu, po ete yo bima otika. Mais amonaki ke azalaki pe na ba camarade, basalaki na bango 10 ans pe 15 ans, azalaki pe na ba camarade, azalaki pe na bandeko, mais Nzambe alobi ke ebongi otika bango. Yango Abraham asapuyaki même epai ya nani? Epai ya Lot. Ah, soki na kotika batu na memata neve na nga, to banda ta kosolola. Nzambe alobi même neve na yo. Lokola Abraham a comprendre te na yebise ke atika. Ye moko ako comprendre na fin du temps. Na suka nango, Abraham soki yo kokende gauche, nga na kokende droite. Soki yo kokende droite, nga na kokende gauche. E yindi. Kozelaka te na vie e yinda po ete yo ozwa ba disposition. Parce que makambo wana nyonso ezalaki caché, mais eza révélé pour na biso parce que c'est komami. Alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Alobi kende ko bombana. Na suite dimension ya mibale, ayebisi Eli, abi kende ko bombana. Mais ayebisi pe, ayebisaki pe Joseph. Ayebisi Joseph na Marie. Alobi non, ebongi okamata mwana na mama na ye, okima na ye na Egypte. Bien aimé, eza kaka kobombana te. Eza pe kokima. Il y a des situations na kati ya vie, il faut kokima. Alobi jusqu'à ce que na kosala, jusqu'à ce que baini na yo bakokufa.
Bien-aimé dans le Seigneur, bayini na biso nyonso ebongi ba vivre te. Nalingi bayini nanga nyonso bakufa te, bamona gloire ya Nzambe, bamususu bakonuire yo. Bango nyonso te. Eza na bayini mususu avant que yo za élevé ebongi bakufa, bazala na bomoi te. Alobi kima po Herode aza kokana koboma mwana. Nzambe akokai koloba ke bakokai kolimwa. Nzambe akokai kosala makambo nyonso. Alobi me tika mboka oyo. Longwa kende. Bombana na Egypte. Jusqu'à ce que nga na koyebisa yo. Balobi balamuka kina tongo. Batelemi. Bakei. Bible eza ko enseigner biso. Kena sima ya evene ya kokene na bango. Herode, soki otangi na Matthieu chapitre 2. Atindaki basoda ba éliminer bana nyonso ya mike de 0 ti na 5 ans. Si je ne m'abuse pas. Bakendaki babomi. Na mutu ya Herode. En tout cas, ndenge na ravage bana o nyonso. Mwana na pe na bomi. Potango yango avandaki pe na kimia. Nzoka ezalaki ka manda ya combien? Ya 3 ans et demi. Ki akotika la ka 3 ans et demi. Parce que Bible outi koyebisa biso que Jésus a passaki 1260 jours na mokili ya Egypte. Après Nzambe apesi ordre, ba oyo bakanaki koboma mwana basi bakufi. Sikoyo okoki kozonga. Alléluia. Bayini na yo, bayini na ngai nyonso ebongi bazala na bomoi te. Eza na bayini mususu baza nuisible. Alléluia. Baza nuisible. Soko tikali na bango bakoboma yo. Po bana na Nzambe bakoma na bakri oyo. Bakufa te, bamona ndenge oyebi puissance na bango. Mais moment wana Jésus azalaki nano muke. Peut-être que moment oyo ozana no makasi mingi te. Soko ozana no makasi mingi te, kozala exposé te, ko exposé bana na yo te. Na bayini mususu bakoboma bango. Okobelela ete Nzambe, osunginga ete Nzambe aza kopesa mayele même na kati ya bamateya. Eza na bato mususu ebongi osala na bango te. Ebongi bazala na bomoi te po na élévation na yo. Po na élévation ya bana na yo. Bien-aimé, tozwi kaka na exemple. Ndoki oyo abundisaka yo butu na moi. Abundisaka vie ya bana na yo. Donc partout akena kosenga ba renfort par-ci par-là. Olingi azala na bomoi pourquoi? Pourquoi olingi azala na bomoi? Pour ceux qui ont un bon mot, à côté qu'on soit toujours un renfort, par-ci, par-là, à Kangamwana, na lo boye, à zongi sayanyo kola na boye, à sala bobo na boye, mais bon gars à la tina bon mot, alléluia. Que jusqu'à ce que bako kufa, nde na kozongi sayo, alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur, alléluia. Alors bien été, kende kobombana. Mais na kati ya kobombana, Nzambe aza le pouvoyer. Oyebi ke tango tokimaka na mbongo te. Okotuna mutu nyonso tango akimaka aza koya na poto yaka na eloko te. Mais le pouvoyer aza wana. Lelo bato bakoma na bandako na bamituka na bamakambo nyonso. Okofuka mateo bandi kokumisa Nzambe. Yango un moment donné tango kima kotikala ke eloko te. Ozaki su na eloko te. Okota na Europe eloko lisusu te. Okota na Irlande eloko lisusu te. Okolo batekono na yaka na bomenanga na utaka nango na mboka na Afrique na yaka nango yango na sala bobo na bo oyaka na eloko te na mulongo ya sociale wo haleluya. Mais le pouvoyer akosimba mitema ya batu tala lelo ndenge okomi okoyebisa Nzambe merci tala ndenga lako okoyebisa Nzambe merci. Je me souviens les derniers jours naza koleka na Kasumbale sa mbangu natikala na mbongo boni na kati na maboko nanga ta na okoma na Afrique ici bayibi pe mbongo yango pe otikali na eloko te donc zéro
ndako te, mbeto te, eloko moko te. Mais lelo en costume, pour ane opesa nzambe merci te. Pona nini ofukama okomisa nzambe te. Les pouvoyeurs. Aibisi, Eli alobike. Eli kende. Eli amesanaki na nzambe. Alléluia. Komesana na lolenge ya mabete me komesana na lolenge ya malamu. Eli ayebaki ke soki nzambe alobi asalaka akokisaka. Ata bisika nyonso aza koloba ako me yeba bien aimé ba yebisa yo ke bima kende na kotinda ba korbo abi korbo. Korbo ayena mapa. Korbo ayena nyama. Korbo kozwa biloko wapi. Soki ngai na yo de a discussion bandi. Message ya bongo eyeba pesi yo directement comme mais pasteur na moni neti mutu ne beti. Ayebisi nga ke no nzamba ayebisi ngai ke ebongi na bimana kende akotinda bakorbo balesanga o mutu ne beti te. Mutu ne beti. Pasteur wazo raisonner sous bien te. Soki na zongisi scène yango na mukolo ya lelo. Mais ce n'était pas le cas avec Élie. Élie na Abraham bazalaki na écoute pe na obéissance. Il y a parole, il y a ainsi dit le Seigneur. Tango bayo ayoki alobi olobi bima kende na coordonné na korbo baya kolesa yo. Donc alongoli meme batu na kati ya se amoi me bakorbo bakoya kolesa ye. Bien aimé, qu'est-ce qui s'est passé? Élie s'est familiarisé na bakorbo. Bakorbo babandai koya pona koya kotikela ye lipa. Préparé où on ne sait jamais. Baza koya na nyama, baza kopesa ye. Donc, Élie azalaki nourri na 3 niveaux. Lipa, nyama, na mai. Mais mai azalaki na yango en permanence. Mais lipa nde ebandai koya, na nyama ebandai koya. Mais mai azalaki na yango en permanence. Parce que si kaya kimelaki, ezalaki na tonnerre mo ezalaki wana, ezalaki na mai. Nde mai oyo abandaki ko se servir pona komela pe. Mais mai oyo ezalaki na limite. Ezalaki na limite. Ezalaki mai abandaki komela na ba jour. Alléluia. Ezalaki komela na ba jour. Ezalaki na limite. Que mai oyo ekosila. Mai oyo ekosila. Mukole kosila ka. Ebongi asala nini? Ha déplacé. Tozongi na scène yango. Jésus a poussani epai ya Samaritaine. Ayebisi alobi ete pesa ngai mai. Moi so ayebisi alobi ke d'ailleurs coopération ya biso na bino ezalaka te. Ezalaka te. Comment ozosenga nga mai? Abi si tu savais. Soko yebaki nani waza kosenga o mai. Okoya kosenga. Yondo kokai kosenga e mai. Po mutu nyonso akomela mai oyo. Akoyoka posa ya mai ya komela. Me moto oyo akomela mai oyo nga na kopesa ye. Mai wana ekokule jusqu'à la vie éternelle. Donc mai oyo Eli azalaki nango pembeni. Ezalaki nango limité. Tokomona yango par la suite ya temps. Mais po ete mai oyo aza komela, balobi bakorbo bakoyela yo lipa na nyama. Bien aimé, soki okei kotala korbo, okomona ete korbo azali nani. Même Eli azalaki prophète. Babandai koyebisa eke na ministère parce que na mutu ya Eli atikalaki ye moko. Mais Nzambe alingaki ayebisa ye kaka il y a encore des corbeaux. Eza na ba corbeaux encore baza kosala musala moko baza kolesa pe bakolesa yo. Parce que corbeau bokomona ke azali nyama moko azali mwindu nzoto mobimba mais na tache ya pembe moko.
qui est l'image ya berger, qui est l'image ya pasteur, oyo azali konourrir na kati ya. Alléluia. Donc Nzambe abandaki koyebisa en image que à part yo na message, parce que prophète aza koya kopesa message na temps tango Nzambe aza kodélivre yango, mais pasteur aza konourrir mikolo nyonso. Voilà la différence. Il y a deux ministères wana. Pasteur aza konourrir mikolo nyonso. Donc pour même yé à s'inspirer na prophétie na yé, il fallait que azala nourrir mikolo nyonso. Bale sakaye lipa o ezali préparé par les corbeaux. Bamemelaka ye nyama o lipa en question oyo ezalaki humanité, parce que ezali ezako symboliser que le message oyo église ezali côté ya, c'est le message ya repentance, que Dieu lui-même a donné son corps. Jésus, il a pris le corps oyo You are the God who was, who is, and is to come. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. You
God is rising right now. Lift your voices. His presence is here. Alléluia. Alléluia. Gloire soit rendue au Seigneur. Alléluia. Tokumisi nzambe. Kende kopambola nzambe na yo. Kende kokumisa nzambe. Kende kopambola mokonzi. Kende kokumisa ye. Alléluia. Gloire à Jésus. Alléluia. You are the God Alléluia. who was, who is, and is to Alléluia. come. Gloire à Jésus. Uza kobetela Yesu maboko. Uza kokumisa nzambe na bomoyo. And in Kende kobetela Yesu maboko. He's in your hands, Jesus. You are the miracle working God. And you are Yahweh. You are Yahweh. Oh. You are Yahweh. You are Yahweh. Seigneur Dieu de gloire. Topesi yo lokumu nzambe na lola. Topamboli monene na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, tozali ko continuer na mateya na biso na kati ya moma oyo. Tozali ko kende kotika moma oyo na kati na loboko na Nzambe. Gloire soit rendue au Seigneur. Tobana ekolobela na oyo etali Élie nourri par le corbeau. Tolobi très bien que il y a eu trois dimensions. Il y a eu trois dimensions. Dimension ya liboso ezali ete Élie azalaki nourri par du pain, la viande, et pas yaba corbeau. Tolobeli oyo etali corbeau. Qui est le corbeau en question? Tolobeli corbeau, et puis tolobeli mesala ebele oyo ebongete, parce que corbeau azali image
ya berger to ya pasteur oyo aza kolesa chaque jour. Tandis que un prophète azali moto oyo apesaka message ya nzambe tango nzambe a livré message. Mais pona lipa ya kolia chaque jour. Toyebi ete corbeau azali wana pona lipa ya chaque jour. Azali kopesa Eli ko nourrir corbeau. Mais jusque mosala ya corbeau esilaki te. Esilaki eloko ezalaki wana. Ezalaki ke nzambe aye koloba lisusu tango mai esili. Bien-aimé dans le Seigneur, yango alobaki na mwasi ya Msamaria, mai oyo ezana kati ya libulu, mai oyo ekosila. Me moto nyonso akomela mai oyo akoyoka lisusu posa ya komela. Et c'est la raison pour laquelle que, bien-aimé dans le Seigneur, ekomaki na moment oyo ete, mai oyo tango esilaki, nzamba ye koyebisa ye akokaki kotika la bongo te. Alobi ete bima telema lisusu. Kende na Serepta. Oke kende kokutana na mwasi moko. Akufela mobali. Ye wana akopesa yo mai ya komela. Parce que, bien aimé nyonso misato eza kotambola nzela moko. La repentance. La repentance. Alléluia. Il n'y a pas de pardon des péchés sans effusion du sang. Et c'est pourquoi la présence ya nyama oyo abandaki kolia parce que nyama wana atangisaki makila na ye pona tina na masumu oyo nyonso mokili momba basalaki. Et on l'appelle l'agneau immolé. La présence de la viande auprès de Yaeli. La présence du pain. Parce que Jésus-Christ a mis pesa ki akomaki alataki nzoto pe a mis buki akomaki lipa. Ete bongaki ba corbeau, ba lesa pe bate ya Eli. En tant que ba pasteur, ba lesa Eli. Le Eli a participé aussi na œuvre ya rédemption, na repentance, na pardon du péché. Et que Eli, bien aimé dans le Seigneur, tango ekomaki ete mai esili bayebisaki ebongaki a se déplacer akende siko na Serepta. Mais na Serepta akokende kokuta na bobele na mwasi oyo akufela mobali. Alléluia. Pourquoi? Parce que nyama oyo Elia bana kolia ezalaki nyama, ezalaki mobali babomaki, bien aimé dans le Seigneur. Mobali babomaki nyama nde ale penzoto. Alors mwasi atikala kisa mobali. Alléluia. Alobi kokende kokutana na mwasi wana. Mwasi wana ye mutu akomelisa yo mai. Alléluia. Yango wana tango azali kokota na kati ya Serepta akomaki kaka na entrée akutanaki na mwasi wana. Babiete mwasi oyo azalaki asakufeli mobali. Mwasi oyo mobali na ye komone yebani te. Mwasi oyo mobali na ye baboma ye. Mwasi oyo mobali na ye azalaki sacrifice. Mwasi oyo mobali na ye akoyaka. Mwasi oyo azali ko se préparer, azali ko lukakoni, azali ko lukakoni poete akene kolam. Bien aimé dans le Seigneur, mais na kati ya maboko ya mwasi oyo azana nini? Azana farine. Azana nini? Azana mafuta. Alléluia. C'est là où il fallait que Eli akutana na troisième message. Akutana na huile. Akutana na lipa oyo salami na mafuta. Eza mélangé. Alléluia. Alobi ete mwasi pesanga mai. Pe mwasi akimi akei kozwa mai. Parce que mwasi wana azalaki na mai. Qui est l'image de la femme, qui est l'image de l'église. Oui, atikala qui veuve pendant 2 jours. Et au 3e jour, son mari est revenu à la vie. Son mari est revenu à la vie. Il est ressuscité des morts. Son mari est revenu. Bien-aimés, nous prêchons un Dieu qui est vivant. Jésus-Christ, après avoir kotika mwasi 2 jours, 2 jours, à continent
na kunda. Et le troisième jour, et c'est pourquoi Bokomon a été le premier jour de la semaine, Marie de Magdala, bazalaki basiwana, bakendaki koyamba, à la rencontre de l'époux, bakendaki koyamba babi, il est ressuscité. L'époux est ressuscité. Azalina bomoy. Alléluia. Aza ressuscité. Azana bomoy. Azalina bomoy le lolo bilibela. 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 Nzambe na ngai, nzambe na yo azana bomoy. Azana kati ya bakufite. Bien-aimé dans le Seigneur. Et c'est pourquoi nzamba za koloba na yo. Et tokomona bana ya bana na yo. Mwana na yo asuka okosimba bana na ye. Okomona bango kokola au nom de Jésus. Oh bien-aimé dans le Seigneur, même si tu es malade, bapesa kiyo na pas ya ba médecin, balobiete okoumela lisusu te. Le yoka bonne nouvelle na poko ya lelo. Bonne nouvelle ezali que okoumela. Okomona bana na yo. Ça c'est une bonne nouvelle. Oye beta kamitu et pas ba docteur. Oye renversa kaba équation na bango. Oye renversa kaba science na bango. Il y a quelqu'un, quand il dit la chose, et la chose s'accomplit. Oh, il vient de te parler que tu es en sécurité. Yo mutozana Christ, ozana sécurité. Okozwa kata ya pasité. Na tango nyonso ya pasi, nzamba zana contrôle. Elia kendaki, même na kati ya zamba, azanga keloko kolia te. Azanga keloko komela te. Azala qui protégé. Seulement c'est bien aimé. Ce qu'il faut faire, il faut toujours na vie na yo, il faut toujours koyoka kamungongo na nzambe, kotambola ndenge nzamba lingi. So kotamboli lolenge nzamba lingi, okozanga eloko te. Nzambe akomema ako ordonné na nyonso o ezana nature et na secours na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, être avec Jésus, Dieu va ordonner toutes les choses dans la nature. Et ya ko servir yo, o kozala servir na biloko nyonso ya nature. Nzamba changer te partout où o akotinda yo, partout eloko nyonso akokomande yo. Faites-les, o kozala jamais dessus. Bien-aimé dans le Seigneur, t'as la sécurité. T'as la sécurité ya Eli. T'as là, makambo Eli azako le kanavina ye. Eli, bazako le saye, bazako protéger ye, bazako sala. Parce que azala ki obéissant, liboso ya nzambe. Kasi na poko ya lelo, nzambe azako yebisa yo, ete zala obéissant. Zala obéissant. Yoke la mela, yoka nzambe. Koleka liboso ya nzambe te. Tuka nzambe azala liboso, yo zala na sima. Tikete yo kita nzambe atombola yo. Bien aimé, parce que il y a un jour ngai na yo tokozala kate. Mais la véritable héritage oyo tokotika, c'est la parole de Jésus. C'est Jésus na kate ya vie, ya ba descendance na biso. Eli nyonso o azwaki akendaki na yango te. Bien aimé dans le Seigneur. Et c'est pourquoi quand Élisée aye quoi apparaître tomoni mbalamoko Eli, même koleka Eli, Élisée a comme qui phénomène koleka même na Eli. Tala makambo Élisée asalaki, lis ta Bible. Bien aimé, oyo bana na biso bakotika la kosala et kozala phénomène. Loba bana na ngai oyo bakotika la bakosala oyo ngana na salate na kombo na Yesu Kristo. Bana na yo bakosala makambo oyo nano salate oyo kokaka kosala na vie na yote. Tango zalaki na 20 ans oyo kokaka kosala te na 30 ans oyo kokaka kosala te na 40 ans. Bana na yo bakosala yango. Ainsi dit le Seigneur. Ndima amen na message oyo. Bana na yo bakosala makambo
pe kombo ekotikala parce que lelo totanga kombo ya Moïse ya Abraham, toza kotanga kombo ya Eli, toza kotanga ba kombo la veuve de Serepta, tozali kotanga ba Marie de Magdala, tozali kotanga ba star ya Bible baza ebele, ba sipe mibali, ba star ya Bible. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba kotika kombo na yo ekota na liste ya ba star, ete ba star famille na yo na kati ya ba star oyo basila kate, ba star oyo batikala libela, ba star oyo bakoma kotanga bango nyonso, baluka mabanga te parce que soko tangi kotanga bango. Alléluia. Okoki jamais ko parler na croix sans kotanga Marie de Magdala. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Et ça dimanche kitoko. Dimanche abondance. Tu as été nzambe a pambola yo. Toko me asuka message na biso. Alléluia. Toko me asuka message na biso. Na kosenga yo bondela. Na kosenga yo bondela. Saint-Esprit aza ko convaincre na kati ya motema. Ndeko aza malade. Ndeko aza na problème. Ndeko aza na situation mosusu. Bien-aimé dans le Seigneur. Tozali ko kende ko senga nzambe. Nzambe na lola. Ayeba na moment oyo. Nzambe na lola. Ayeba na kosala na kati ya vie na yo. Kende ko bondela. Kende ko bondela. Oza ko bondela. Oza ko bondela nzambe na yo. Bana ko bondela bien-aimé. Ozo bondela. Alléluia. Seigneur Dieu de gloire, te pétion merci. Ozalaki, oza alpha pe omega. Na scellé message oyo. Parce que ça message j'attends pe ya futur. Et ça message est qu'on introduire banana biso na kati ya alliance. Et ça message oyo bakoki ko ote yangote. Et ça message to scellé pe tolobi amen. Seigneur oyo azako bela tika ete abika. Oyo azana pasi na motema na ye tika ete kimia ekota na motema na ye. Oyo azangi tika ete okokisa posa na ye. Seigneur na recommandé semaine na maboko na yo. Nyonse ko salema ezala pona lokumu na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tobeteli Yesu maboko makasi. Botikala ya kopambola makasi mingi. Botikala penza ya kopambola ma. Nzambe na lola. Ayeba na kopambola. Nzambe na biso. Ayeba na kopambola moko na moko. Na kati ya mokolo ya lelo. Dimanche malamu. En tout cas, to souhaité bato nyonso. Semaine ezala kitoko. Ezala semaine ya lipamboli. Bien-aimé dans le Seigneur. Communiquer eza moko. Na bana ya restauration. Mona papa Willy Nzuzi. Mona papa Willy Nzuzi. Egui ekomi na suka. Mona papa Willy Nzuzi. Ekozala lipamboli. Pona tina na yo. Soko moni ye. Soko moni ye ndeko molingami. Akomona pe landlord. Mona papa Willy Nzuzi. Na mukolo ya lelo. Ndenge toza koloba. Tango toza kokata. Oza komona papa Willy Nzuzi. Bien aimé. Soko zana dim. Soko zana offrande. Tinda offrande, tinda dim. Parce que misala lokola bavani si biso boye. Toko kiko kene na kate église. Toza ko continuer na musala na biso. Cher na biso esila kite. Makambo esila kite. Toza ko continuer na misala na kate etonga. Ti toko zonga. Tokuti etonga na biso. Vraiment, vraiment kitoko. Temple pour na adorer Nzambe. Et puis toza ko zonga bo se rappeler le 1er décembre. C'est-à-dire que tozali ko bongi sa ko préparer. Pour na fête ya fin de l'année et tonga na biso ezala penza kitoko makasi pour na lokumu na nzambe toza ko continuer ko bomba te soki oza touché c'est le moment toza ko continuer na misala est limité ata ba telemisi batu biso misala
même gouvernement lobaki ke misala ya construction ekoki kotelema te parce que toza na crise ya bandako misala ya etonga pe etelemi te. Nzambe na biso ayebana kopambola yo makasi mingi, mais annonce ezali yo muto yoki na muto yoki te yebisa mona papa Willy Nzuzi nalobi eloko te o comprendre mona papa Willy ekozala malamu. Nzambe apambola yo, Nzambe apambola bino nyonso. Ezaki toujours wabino Pasteur Léon Kakuji tokutani lisusu na mokolo mercredi kozanga te na intercession. Toza na confinement to attaquer yango na intercession. Biso nyonso na 20h mercredi intercession. Zamba pambola yo dimanche malamu zala na Nzambe na yo na kombo na Yesu Kristo.